Bientôt sur le marché, le DVD de votre couplet Pichumvula. Oyokite, okorate bakambuya solo, tala bonzambe nanzela ya mosali na ye, oke tango yango yekoki, ezali koteka ma partout. Na ba sports na YouTube, na Facebook, na WhatsApp, ya solo vraiment. Nani oyo ayokite, ba contact pona kozwa yango, yango wana ezali ko dérouler vers le bas ya écran na bino. Merci pona ko soutenir Moussa pe œuvre ya Moumbo na bino. Yes, sir.